Ya joli kalunga. Le ban ensemble merci. Nanga oyana yo longi mabena te na théâtre. Oh, mama kalunga. Tu baloba ke na kokana na mama kalunga. Oh, poni ba mwindu boza noir. Et puis ngapi na kati ya famille na ngapi? Mwana o ngana uti ko bota za na 3 mois. Soki o monie kalunga mobimba. Aliana ba mama pela. Avana na ba mama yebi papa. Na yebi na simbo za mwana muke. Ansulu zolo. Soga lobi po na mama pela. Mama pela na yoki nyoso. Alobi mama pela alia kali soga zolia dendo. Soga zolia tija zolia soso. Alia kali sou pilipili te. Ah, pipila poussière po dendo. Dendo na tige, bacha balia kango na pipi la poussière. Ba kaina lo lemo po akuta na ba sexy ya ba gilette et kate lo lemo. Wana ansi luzo lo muta lobi. Lobi na mame. Alobi na mame pela. Pourquoi mame pela? Alia kali susu bilo kwa Mungu ate. Po na nini? Alia kabilo kwa Mungu ate. Po na nini? Akuta na ba sexy ya gilette. Wana ansi. Ansi oh papa. Wana ansi luzo lo. Lo ba tu passe to kenda ka ba. Bo makamo na lo bangam na fondango. Ngana vona kina ngate ngana vona kina ngaye nzambe ngana vona kina ngaye abede abeda shu ngana vona kina ngaye eliteya ngana papa na vona kina ngayi semaine okutu na oye bate na kolobela nini nazo banga kota chef de l'état ou mukamate boloko na vona boye ba musicien pe nazo banga ba nzoyi na vona ba comédie ba bandi matière. Ainsi, il y a un qui méchant, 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 Nzamba lingi bango ya apesi ansuluzolo mwana mwana ngo longine bimika ya mama kalunga bongisa ansuluzolo sala très attention boza ba leki na ngai yo moko ya bisinga dadi na pesio matière mais tele ba matière onga na lobeli makamuna lobi na costu na cosité ya la duchesse ya ya la duchesse kulutu a moi mon frère sala attention ezoke ne mabe toko bomana. Tu retiens ma poison, tu recouvres ma bête. Nazo y a place à l'embo langaï. Nazo y a. On a tous nos questions. C'est quand on a tous nos questions. Tu es na matière. Tu es copé sabino matière. Est-ce que ngaï na vanda ki na ngaï? Yo moko bimi en suluzolo. La duchesse, boe mame pela. Mama kalunga bolobilité ya matière yango wana. Maman Kalunga, voilà. Na la duchesse, na ansulusolo, na mame pela, moto e bimi. Voilà. La nabie biloko na zoloba. Je suis un fou mental. Mais biloko na goloba awa, e kozala ya bien pe kozala ya solo. Maman Kalunga na ansulusolo, kito kote. Baba niko we la kitoko. Eh kitoko, eh kitoko. Ezala emission oyo, e salama. Une année passée, nazolo bien. Une année passée, maman Kalunga a bêté le col à Kara à Kipate. Nzoka a côté comme abondé lit. Maman Kalunga a côté retraite. Alors, il y a un avant de répondre en haut. Fonzamba pesanga maloba esika. Maman Kalunga a eko bima a bimisi makambuya qui tokone à ma bé. Et puis, à l'obiété, moi, je suis un solo à Boti. Ainsi, à l'équipe qui m'a fait un film à Batou Mingi. Excès de film à Batou, tel est mon Boti, moi, à Kokani et Longina, Nangaï. Nagoya Marte Engi. Tel est le nom de Missa Sikoya. Aïe! Encore et toujours. L'incomparable, l'homme de Tchatcho, il nous ramène dans la nouvelle saison. Kofi de retour à Brazzaville, vous qui rêvez de la meilleure voix féminine de tous les temps. Cindy Le Cœur, vous qui rêvez de quartier latin,
Alors, deux grands concerts à noter. Le 2 septembre à la galerie N9 et le 3 septembre au palais du Parlement. Je dois au Congo, je dois au Kofi Fil de CFA. Et je compte régler ces comptes le 2 septembre à la galerie NF de Pointe-Noire et payer mes dettes d'une aussi longue absence le 3 septembre à Brazzaville, palais du Parlement. Je vous attends tous. Considérez ce conseil comme une grande première demande. D'abord, le 2 septembre, point de loi. Confie encore. Le 3 septembre, la brasa. Bienvenue la peste. Elle a yoga bien. Maman s'est bêlée. Elle a yoga bien. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda ko yakokutana na ndenge ya defoite. Chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djonga de, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi. Ti dimanche, awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lalaka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, boba nako zwa Suzuki Luzubu, 4x4, yende muta kosepelisa bino nandenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defwate na ba kunga ya kosakanate. E pi, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo ko zwa le grand chanteur, Emile alias de Mingongo, yende muta ko nendeko palo la awa, boko sentir betue ba ou diferansi yena. Tele, mone, namiwa, ya nani, chez Djonga de. Malolo. Oui frère, Babi Djonga, futur, nous te recevons la 50 boîtes, la tata king, chez Djonga, Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit bande ko botela ka théâtre bozongi la makamu na ngaya kala na lobaka ezala ki artiste comédien soki akufi soki abeli Bagoloba ki ngakati mutezo beli sabanani artiste comédien Nebi sabanga lobi na kingakati kuna mutoza na niveau ya kingakati azate na kingakati biso ni sotoza bana toza bana oh mama ni mama mama olive lembe kabila aboti mama wana koko sala biso mabete akosala biso mabe po gagner ni akosala biso mabe po bénéficier ni comédien nyonso na Congo oya misali patron lelo oya misali boss lelo oya misali oya lelo misali mwana poto lelo abotama na famille pauvre ba comédien ozomona babola na babola pauvreté eza makasi na famille artistique lelo bozo wela kitoko na comédie na tangwa kala mutu a kitoko azalate opération bimisa photo ya kala surtout ba comédien ya kala bazala ka bilongi mabe makasi ezaka kapuna ba comédien te kendo tala ta ba musicien ya kala kendo tala ba musicien chrétien ya kala bimisa photo de ningonde ya matu samuel okoliate ya fwe patrice okosanza ya thomas likofi okosanza
Moutoua qui toko na tango akala Marte, kosekate biloko na zoloba. Kosekate, moutoua qui toko azalate. Keneko bimisa photo ya. Ya. Na époque ya. Mamale, mambwa. Mamale, mambwa. Allez, sobe, la vie sobe. Keneko bimisa ba photo. Mamale, mambwa. Keneko bimisa ba photo. Ya époque ya Jésus de Mbandaka. Bangonyo sona kadja Jésus de Mbandaka mutwa kitoko azate. Et moi musicien na biso mso tangi. Té. Sona bina bini. Qu'est-ce que c'est belé? Banzoi bakoya ko suanga pamba ne place onga na kana kit. Batu baya bilongi kitoko na théâtre. Bakufa avant. OK. Voilà. Voilà vous avez raison. Batu baya kitoko na théâtre bakufa avant. Voilà vous avez raison. C'est plus la couture longue, ma belle, mi bali bata la coyote. Landa, Nabandi, Masirika, Ayaki Toko, Oteli Mwasi, Okumisi, Nzambe, Lelo Masirika za, Wapi, Kitoko Oyo, Ekobomisa Yo, Mama Kalunga, Loban Nzambe, merci. Mama, Kosilikate na Ebiso, Loban Nzambe, merci. Toye, Visa, Bomengo, Visa, Bomengo, Kitoko, Visa, Lelo Azawapi, Nasama Bele. Diana, le loisapi, nasama belé. Mbonge, le loisapi, nasama belé. Malasi, le loisapi, nasama belé. Au moins, nasabo, na prepara ki makambo makasi. Voilà. Martin, biloko na zoloba. Batu bagoye bisayo ki, oyambi mutwa mayele. Je suis très intelligent. Batu nyonso, bayaka ko exposer ki toko na bango na théâtre, le loba kota ma belé. Et puis, na tango na zotanga bakoma ba masirika oyo, ba visa ba Diana, ba Mbonge, ba Malasi. Prudence, ezalaki na top ite mutu alingika nzoto na nzoto. Ede nada. Nada ayeko zwa sikse na retard po na nini. Ansu luzolo na la duchesse. Baba neko kase yepo. Nada kotala yebo. Talo mwema kabo na obete li solo. Na vana na bango. Talo soko kute na pede nada. Olula mobali, muninga na mobali. Olembo lata na tolo. Nado boyoka kaya pede nada. Aza mobali kitoko nebo mona kaina nzoto ya bana basi wana mwasa mutumu nene ya kitoko nenge pede nada azali na ye mobali ya kitoko lisusu sami mokili oba nego kata suke tenga maloko la redi ya misi yepe mobali kitoko ba ilo kanto apo Firenze azalaki pe mbinga mobali kitoko Jani Faya azalaki pe mbinga mobali kitoko na ye sikoi voilà. Ba débat mon côté, tout ça là, le on a tiré, tout ça, ba débat mon côté très primaire, irresponsable. Et puis, et ça là, ma cana maman nini. La duchesse aya appelé ça moto moko, y'a ma cambaba comédien qui est Toby Maka entre biso na biso. Et ça là, ma cana maman nini. C'est une maman chaque quoi, maman chaque quoi. Ah. N'a pas sur parole t'es. N'a pas sur parole t'es. Bilo qu'on a besoin d'être capitaine. La rolobate. Maman pela, wana selon un sluzolo. Alobi mame pela a baby si vie ya basi ebele vie ya basi ebele baby si yango il paraît que ne azolo blake mame pela za le zibien toki kombo ya selembao tanguye ansiluzolo azolo kanzela e poto pona vie na ekende liboso ansiluzolo alobi ke mame pela yekuna na nzela e selembao tisiko biso to comprendre biso selembao o ansiluzolo alobi na mame pela. Eza nini mame pela? Makamu oyo ansi luzolo alobi. Eza ya kobomba na te. Yango na pesi example na biso ki ngolo ayebi so ke ngandwa sa maladi. Ndimela yebu bangunu su bafana na mai. Ah, donc ayebi nde ba simba rakisi, ba ayebi ba vina bango, bino bartise komedien. Bo bebi si ba toa. Fandi boye. Nganga koko bima na ye. Soka lobi bi lobela pona ngayi, nako ndimangote. Mais ceux qui sont comédiens, à l'obibi l'obéla, ils sont en Saboy. Ceux qui sont pasteurs de la foi, les qui sont TV, à l'obibi l'obéla, ils sont en Batu ils sont en train de se faire. Pendant 12 ans. Ya yebinga, ils sont en train de Mame, mame. Na wimpi na kata sal, na bimi, omani eleke, on a dit jaquette. Neko ya Congo! Lela na ville ya Kinshasa pona kosala ba mariage ya kitoko. En fait,
ba réunion ba activité politique pe makambo ya ndenge na ndenge tala esika ekobanda ko salema désormais salle appropriée pour na ba événement na bino salle de fête pharmacien tondele et pesio cadre ya kitoko bien climatisé capacité d'accueil et kuba parking et fanda ba toilette ba installation hygiénique coûte lobaté yena ngai yeba que salle de fête pharmacien tondele et zomi bongo na avenue université numéro 123 arrêt Capella 2, non loin ya Ezo. Wanande sika okosala mariage de rêve. Ba fête ya ndenge na ndenge. Awa, na congélateur, masanga toujours. Malili! Bona kosala ke, ba activité na bino ele kana kitok. Eh mame, na wifi na kata sal. Na bimi, po mali ele ke on a dit jatete. Salle de fête, pharmacien tondele. Suka, tel malili. Salle de fête, pharmacien tondele. Et ça, c'est la mise pour la fête des rêves. Et je suis dans la commune de Mété, le quartier agricole, non loin, il y a Ezo. Je suis dans le mariage, je suis dans le mariage de Simaté. On ne peut pas commander là. Ah, on a salle de fête, pharmacien Tondele. Malouli au Wapi. Tala, qualité de la salle, oh, non, c'est formidable. Tala parking. On se met à parking. Parking à salle de fête, pharmacien Tondele. Salle à qualité, mais prix. C'est moins cher. Salle à qualité, prix, c'est moins cher. Et c'est ça la solution. Solution à battre, nous choisissons ça mariage. Et ça dit, salle de fête, pharmacien Tondele. Na zombi na kati, pour nous sous ma ligne. Mouane, mame. Awa, ba service, nous choisissons très efficace. Yeba ke même pour nos photos, images, vidéos, nous sommes allés kaka awa. Tango zobi manasal, lobi na tango, ozana ba image na yo mobimba. Moko ya libala na ngai, salle de fête, pharmacien Tondele. Ou rien. Oya ngonde, référence ya lelo, pour ba kinoa. Et okani. Mouane mame. Pour des bulles de qualité. DS Champagne Luxueux de Paris, des décembre. Bonjour mesdames et messieurs, bonjour encore à tous les Congolais de partout. On est sur Bolanda Bisso na Elenge Congo TV, toza pena Africa, Elenge TV, toza pena Fimbu na Fimbu, ya Ken Piana, mais baboyi na kota, je crois Ken Piana a osala après ngai na bande comme susu o bazali na sima ya caméra donc tozui pasteur lité a kanda lelo poto solana nou affaire oyo ya artiste comédien na biso Moussala Oyo, ba bébé si yango, tozo sala manandenye ya bien po na avenir na bango, po ba sunga ba fami na bango. Trobe tali solo lelo, affaire la duchesse, affaire Ansiluzolo, mama Pela. Trobe tali solo na bango nyo so mama Kalunga. Bilo nyo so bo holanda bo ebike, makamu nyo zo leka na ba réseaux sociaux. Oyo bango na bango, ba artiste comédien, ba komi. Kofingana oya revese muninga oya revese muninga biso to bandotela rana misu to yembara na biso ataba musicien na biso ermo peto ke mo politique mais ermo peto luki artiste comédien lelo oyo ba comédien ba no sex biso ofanda bwe ba sekisio to mona yango kutu na dei ya artiste musicien na biso papa Taboulay to mona présence ya président de la république et ba membre ya gouvernement to mona présence ya saïsa c'est qui s'appelle batou to lingi ne bongo ko sexara batou mais to lingi te ko fingala na TV
neti ba porte parole to mona ka lelo artiste musicien ne ba finga la ka mais biso tala ka na mis biso linga ka biso c'est biso to tindi bango bango mo ba fungoli porte pour Martin Engi double vitesse affisé AAP a telemela likambuana tant en suluzo la zoloba biso to tindi tant ba makalunga zoloba biso to tindi tant mame pela zoloba biso to tindi tant ans la richesse azoloba biso to tindie biso to otala kaka na simalango pe biso to zala po na osala analyse na babone nyoso bo otala biso na ba chaîne oyo merci na ladi fumu mo konzaloste motema ya mama Arlette Fumu il faut to kota likambo a faire ya mama Kalunga ansuluzo to kolobelango mama pela merci pe na Karisha Sadike la finlandaise mama sociale est-ce que ngam na tindi bango baloba na TV ngaité. Merci na Fabio Lamadi du la grande na Katia Belgique. Na ebi ko linga rabarti se comédien na biso olela Ansuluzolo, olela mama Kalunga, olela mama Mpela, olela la Duchesse. Mais awa ezali YouTube. Pasteur, bongisa nga openda nan. Ba bongisa nga micro ya Afrika Elengi o eza penda ne la mala nga po bande ko bele ba yoka. Na ebi te soyi Richard atchaki ngo bien soka atchaki ngo bien te ya lo kamba bo mayo. Merci na bilonyo sobolanda biso merci na porte de la chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga balobi junior langue para américain OEP azolanda biso toza toujours ensemble Martin Engi double vitesse affisé to yambi passerité à kanda lelo passerité à kanda bonjour bonjour Martin Engi double vitesse affisé tata apambola yo. Merci nengo yaka ko changa micro tango nyonso. Merci na ba chaîne nyonso oyo e ko assister biso na analyse ya lelo parce que tolali pongite internet eze ya ko yinda internet eze ya ko silika. Moko na moko aye abimisi o esengeli abimisa. Ngana pesi bino mbote. Na pesi bino mbote ya motuya. Ndenge ba fan club ya tous les amis de Pasteur Lité ya Kanda bobengi ngai les amis de Lité ya Kanda oboza partout na monde atie bobengi nga balobi olobi ete mutakala na nkolo Pasteur Lité ya Kanda papa na biso oza wapi ndenge Martin Engi double vitesse affisé auti koloba tangi na bakombo ya ba mama epela ba mama Kalunga ba Ansuluzolo ba la Duchesse Baza Bartiste na biso ya mboka. Na pesi papi bunzi mbote bisika bizwami yo tata pambola yo. Na pesi meso kitamsi Pablo Kitambala tata pambola bisika bizwami yo. Eme ponda dollar boss tata pambola yo. Yunushi Banze la fleur du jour tata pambola bisika bizwami yo. ADG Eric Mwamba papa nzamba pambola yo. Bientôt ezali anniversaire na yo toko celebrer yango kitoko makasi koleka. Merci na ba congolais nyonso oboza partout dans le monde obo pesanga yi confiance na yebi sakabino bo na lobby biso toza ba sacrifice ya république ya Congo mobimba. Naza sacrifice na ba comédien. Naza sacrifice na ba musicien. Naza sacrifice na politique pe pona ko défendre peuple congolais nyonso. Musala o Martin Eng na sala kangonga mokote. Ezana batu o ba vanda ba lokola ba mitia ba conseiller na ngai pona ko pesa nga ba conseil et pe pona ko yebisa nga yete lelo okoloba boye pe lelo okoloba boye. Voilà. Merci na Vivian Koyi. Vivian Koyi tata pambola obisika bizwa miyo. Merci na Martin Eng tata voilà. Pambola yo. Martin double vitesse, soko yoki na gauche, oyoki na droite, nga moko na autorisa yo. Je suis libre ya koloba, po moni ngane na vandi awa tanke mutakala na nkolo. Na sala prison ya ba mindele na Belgique, nengo moni ngana za awa, je suis belge. Lela maramba prison, moi, chaque jour lo baka prison. Na lo baka prison, pona la kiso niveau na ngake, na baboloko onga na beta. Soke sana mutu azo zela bangi sanga na mboko yo, na mona ka ete po,
Asana place à Kotianga ite. Na bete boloko pe ya batu mwindu. Voilà. Nenga na vandiawa. Voilà. Lelo, o nyonso yoko tu nangayi. Voilà. Nako loba nabi loko nano yokate. Voilà. Merci mesdames et messieurs. Tant na loba kabimisa nyonso na michopo. Batu bamona nga mabe. Mais lelo bango moko bartiste komedien. Bakomi kobimisa nyonso na michopo. Est-ce que biso tozalaki wana? Te. Tant babande makam na bango biso tozalaki? Te. Mais biso tolinga bango po bazabana mboka ba sala musa kitoko surtout ansi luzolo na lele fort pa sala musa la kitoko la duchesse mama kalunga mama pela mais tant ba sala maram na bango biso tozala raté bango mo ba komo bimisa nyoso na michopo. Merci na Patrick Weston mokonza tirki oyo azola na biso. Alors ngai soki likambu e bimi na 0h iner na mona rapo sa 6h ko kanala la rabienté. Na komara nzote bela rangai. Osanenge mokonangai. Yoka fièvre, tongwe tana noki. Ngape na olela tongo na moni butu ekominga mulayi. Voilà. Po ba provoquer bango moko ba yeba lobi, to ye na matière. Voilà. To ye ko pesa bino matière. Est-ce que ngai na vanda ki na ngai? Yo moko bimi ansi luzolo. La duchesse, boye mame pela, mama kalunga bolobi lite ya matière yango wana. To komi pe ba matière ngo to enregistre ngo passe tanga la lukio trop to kota no dossier to kota ozali parmi artistes comédiens o ba se kisara ba tuna kati mboka na biso République démocratique du Congo pe libanda mboka voilà passe OK bino ko simba ba kisi bino bokoma ba PD bino bokoma ba lesbienne na ebite musani o bino osalara na se ya théâtre po ba vérité e komo bima. Bokomo we la kitoko, onga na bogarte, nga na zelo ngimabe, nyoso bokomo lo bangole bo sek sabatu, bokomo fingana. Toba na nona dossier we bandaki ya mama Kalunga na Ansi Luzolo. Mama Kalunga le kina TV, alobi Ansi Luzolo yo finga ngelo ngimabe. Nzamba la rate, nzamba lingi bango ya, apesi Ansi Luzolo, mwana. Mwana ngelo ngine bimika ya mama Kalunga. Bongisa mikro. Basi melangana ntele. Osimba mikro. Voilà. Simba micro est africain. Voilà. Yango, na yango wana. Mama Kalunga lobi, okay. Ansi Luzolo boti mwana. Mwana mopa bimelongi gande ti yeye ba finga ye longi mabe. Makambo bandi bongo. Oui. To banana li solo wana. Voilà. Tata pambola yo Martin Engi. Voilà. Awe za siko moma ya trouble. Trouble moko ekoti na minute ona mboka. Voilà. On a ko popole la ngo penza batu biebe surtout artiste et comédien. O ba che mbutu mbutu na tango yo. Na ko beta batolo lengwana na papoli na nyati yo. Na ko isi yo. O ko tata hôpital. E ba le kawuki. Bambisi ya minene babimi. Vima na soko vimba na. Pasuka soko pasuka. O ko sale lo kote. Ba papa chérie ben piana. Miniki na biberon. Azalaka na besoin ya mapa te. Kasi mokolo batiaka ina nkopo. Esenga ki mapa eya. Elingi koloba ete ba na bakoli. Na buzoba na bango bakoli si yango. Na théâtre. Papa Lutumba sosolo yango. Souverain akoli. Marte Engi. Pasta. Bimisa nyo sona michopo. Bango pe ba bimisi. Ba question na yo. Très kitoko. E belepe. Tata apambola yo double vitesse à fusée. Pour matière, en salobi matière yango wana. En siye mokwa ye alobi matière yango wana. Voilà. Entre temps ngai pe ko lala ko la muka chaque jour na lukaka nini matière. Et si gana suis matière na yo kaka esengo makasi. Voilà. Combien de batu ba leka na ba télévision pour na ko condamner ngai mutakala na nkolo lité ya kanda za impoli. Ba traité ngai impoli. Kolandisama ya biloko oyo ngana yeki ko bundela ba comédien po salité na vie artistique et si là voilà ngai naza victime na makambo ya théâtre oyo naza victime na makambo ya théâtre oyo et puis soko tuninga makambo ya théâtre na kolobelo makambo ya théâtre ki toko oko sepelo koloba te papa olobi bien ndondoza boebi bango nyoso moko na moko na ba vie ya mabe na makamu nyoso na ba oya basali ya nzambe landana ebi sayo na pembeni ya pasteur de la foi yoka na vandi na oya basali ya nzambe te
tangu ba oba maneko simba ba kisi tangu bazu yako tika ka ba kisi na bangwe pa mosala nzambe nga temwe nazo mona ba comédie ya basi ya mibali tangu bazu yako tika kisi na bango papa na ningina tika kisi tangu bazu yako tika ngopa mosala nzambe pasteur de la foi nga na vani na osani nazo mona et puis na komina ba kombo a ba liste nyoso na robimisa oh ozamba kombo na bango ba kombo awa Maman Kalunga, voilà. Na la duchesse, na Ansuluzolo, na Mame Pela, moto e bimi. Voilà. La nabie biloko na zoloba. Je suis un fou mental. Mais biloko na koloba awa, et kozala ya bien pe kozala ya solo. Okay, la Maman Kalunga na Ansuluzolo, Marte Enge. Babandiko we la kitoko. Kitoko. Ezala emission oyo e salama. Une année passée, nazolo babien. Voilà. Une année passée, voilà. Maman Kalunga a bêté le col à Kara à Kipate. Nzoka a côté comme un bon délit. Maman Kalunga a côté retraite. Alors, il y a un peu de temps répondre en haut. Fonzamba pesanga maloba esika. Maman Kalunga a eko bima abimisi makambuya kitoko ne amabe. Et puis, à l'obiété, moi, je suis un peu à Boti. Ainsi, à l'équipe qui m'a fait un peu de batou, Mingi. Excès de fin à batou, tel est mon boti, moi, à Kokani et Longina, Nangaï. Nagoya Marte Engi. Tala biloko na obi misa siko ya. Nala linga obi misa. Ba, mati, oza matière. Oza matière. Bimisa. Nabi misa ti wapi. Ti na michopo. Toyeba ki te biso tu. Toro mo yoka, ba marambo ezo bima. Na théâtre, la nanga bien. Bande ko obo talaka théâtre, bozongi la makamu nanga ya kala na lobaka. Ezala ki artiste et comédien, soki a koufi, soki a beli, bagoloba, ki ngakati mutezo beli sabanani, artiste et comédien. Nebi sabanga lobi, na ki ngakati, kuna mutoza na niveau ya ki ngakati azate. Na ki ngakati bisoni sotoza bana. Toza bana oh mama ni mama mama olive lembe kabila aboti voilà. Mama wana koko sala biso mabete ako sala biso mabe pour gagner nini ako sala biso mabe pour bénéficier nini comédie nyonso na Congo oya misali patron lelo oya misali boss lelo oya misali oya lelo misali mwana poto lelo abotama na famille pauvre. Ba comédie zo mona ba bola na ba bola pauvreté et ça ma casse na famille artistique. Le lobo zo wela kitoko na comédie na tangwa kala muto kitoko azalate opération bimisa photo ya kala. Likangu ya comédien moi ça kala ya artiste et comédien opération bimisa photo ya kala. Ba comédien o boliana ye bo melana ye opération bimisa photo ya kala na tangu na kala na zo peso siko ba directive place okene ko tala ba photo ya kala pona ko yeba ete na ba photo ya kala mutazala kitoko azate n'époque ya takinga ibilongi mabe papa na soko sa yote nga na zalaki soko talinga 3 fois fo santa soko santite lobo sa motema makasi nzamba zo sunga mukie mukie zoko maboga mukie nzamba zo sunga mukie mukie kaka ninga to zozo a chance ko voyager na mama olive lembe kabila na zozo a moi connecté ya moi kitoko ozo mona ya mabunde mona ya mabunde mona ni elongyo na tangwa kala talanga izalaki soko talinga 2 fois Oh, pas Miguel Baba, pas la Baba. Boye, l'item est banico bote malé, mais mon enfant a magaté et font moi mi. Landa, non, Landa. Ton outil n'est pas qui a takinga. Voilà. Takinga kei, ake mo bembo, koluka moi si, ayako bala. Takinga kei, ake mo bembo, koluka moi si. Aya kobala surtout ba comédien ya kala bazala kabilongi mabe makasi ezaka kapuna ba comédien te kenota la ta ba musicien ya kala
que nous tala ba misisi chrétien yakala bimisa photo de Ningonde ya Matou Samuel ogoliate ya Foué Patrice ogosanza ya Thomas Likofi ogosanza muto akitoko na tangwa kala marte ko sekate biloko na zoloba ko sekate muto akitoko azalate que niko bimisa photo ya na époque ya mamale mambwa Mamale mambwa. Allez sobe, la lié sobe. Kenne bimi sa ba photo. Mamale mambwa. Kenne ko bimi sa ba photo, ya époque ya Jésus de Mbandaka. Bangonyo so na kaja Jésus de Mbandaka, muto akitoko azate. Et moi musicien na biso miso tangi. Té. So na bina bimi. Qu'est-ce que c'est belé? Banzo iba ko ya ko suanga pamba, ne place onga na kana kité. Zela. Théâtre bandi koya. Voilà. Et alors. Oh, mais pas toi, c'est bien ma belle, mais non, la table m'a bien été. Landa, en Suluzolo, osa mon frère à moi. La duchesse, osa mon frère à moi. Bina Boloba qui moutakana en colo matière, ya, yango wana. Voilà. Nana su matière. Tobani ko poussana, chic choc lo yenge. Chic choc lo yenge, et yena namboka. Na lobi bien groupe yanini ya chic choc loyer tala Martin nga muta ko changa na mboko na boloko na monaka yete soki bon lukina bimisa ba histoire o moni makambo yo nga mutu na provoquer ngote eza madame Kalunga madame Epela frère Ansuluzolo na frère la duchesse bien nga dio sa zo yo ka yo zo chic choc loyer nge tango na mboka oyo e yakina lo yenge ya ba pd e yakina lo yenge ya ba lesbien et y a qui na lo yenge ya misala presque nyosu ya mabe ya mokili na kati ya chic choc lo yenge ngai na kati ya chic choc lo yenge na yepu na kota chic choc lo yenge mon grand frère elongia kala ayebi singa lobi mwana leki omoni lo yenge oyo kakawana ezape ya solo ko ya na ona kati ya chic choc lo yenge te aside zali landa voilà na yesi koyo mama Kalunga ya joli Kalunga le ban nzambe merci nanye oyana yo longi mabena te na théâtre oh wana mama Kalunga tu baloba ke na kokana na mama Kalunga oh poni ba mwindu bozano wa et puis ngapi na kati ya famille na ngapi mwana o ngana uti ko bota sana 3 mois soki omonie Kalunga mobimba landa le référence c'est comme la mama Kalunga tala biloko na zolo ba c'est très capital voilà non landa batu ba ya bilongi ki toko na théâtre ba kufa avant OK voilà vous avez raison batu ba ya ki toko na théâtre ba kufa avant vous avez raison c'est pela kutu ye longi ma bemi bali ba tala ka yote landa na bandi masirika aya ki toko oteli mwasi okumisi nzambe voilà. Lelo masirikaza wapi kitoko oyo ekobomisa yo mama Kalunga lobana nzambe merci mama ko silikate na ebiso lobana nzambe merci toye visa bomengo kitoko visa lelo za wapi na sama bele Diana lelo za wapi na sama bele mbonge lelo za wapi na sama bele malasi lelo za wapi na sama bele omona sabo na prepara ki makambo makasi voilà. Martin biloko na zoloba batu bako yebisa yo ke oyambi mutu a mayele je suis très intelligent batu nyoso bayaka ko exposer kitoko na bango na théâtre lelo bakota ma bele et puis na tango na zotanga bakoma ba masirika oyo ba visa ba Diana ba mbonge ba malasi prudence ezalaki na top ite mutu alingika nzoto na nzoto prudence tika tika, tika. Tikate préservatif. Ah. Et ça là qui n'impartite. Prudence préservatif. Le photo le bananza mais merci. On est qui? Le photo le bananza mais merci. Nenge boanya eye mayele eye bon moto eye. Mutu nyoso oyaye mabe na théâtre. Aye longi mabe nzamba protéger ye. Nzamba salie lelo asala kame mutu na kati ya batu. Batu bayaki toko na théâtre ba umelate. Tala batu bayeko yaki toko na théâtre na lakisa obango. Bayeko yana R nini? Bayeko yana R oyo batu nyoso o babanda théâtre bilongi mabekala
bakoli bazui maîtrise nzamba pamboli bango ne bango ba eko bima siko na kati ya te ya théâtre ala e protéger bango po batabilongi mabe bazote ya bango omonde bino boye na po boye na théâtre kitoko boye basi bakolula bino batu ba okabela bino mbongo bakotina mino na misala mabe bozala très prudent e kwa ko sukela bino mabe na tanga bakombo voilà. Tanga bakombo batu oto yebi ba ya kitoko na théâtre o mokilezo mona o basi bazo krake bango mibali bazo krake bango ezala kinani avana yego yebi sosko bato ba baby site théâtre tobandi pululu azaki mobali kitoko pe kitoko na ye ekoti sa mabele Danny Kambala que son âme repose en paix azaki pe mobali kitoko minga mobali basi bazo kufa bazo bengise partout par ci par là oba mona nzoto na ye batikala na baliaki lelo dadi di kambala azate maître pai azalaki pe mobali kitoko kolanda ba mabela baneko chanelongite soka telemi bo kumisi nzambe basi baba neko landa ye po atikala na liaki coxon azalaki pe mobali kitoko kitoko eumisa ete na mokili lelo akota mabele ndeko na nga soki nazalaki kitoko makasi mais bon moyo oyo ese silanga kala po na mboka o mutu alekinga na kombo na siksa azate yo na nyombo ya mutakala na nkolo alongwa na ye buche aye na théâtre asala deja pembe ache chokote na théâtre aye na théâtre zala déjà pembe duche tata pambola duche wana na otengelo siko mibalo ba ya kitoko na théâtre Baptiste artiste et comédien na kombo Baptiste ye aya kitoko na kati ya théâtre et sala ke basi ba sepela na ye mais biso batabilonga kitoko ya mabeto théâtre ebisie Baptiste bino batu boye bilonga kitoko na musala théâtre bo sale la prudence soki bo sale prudence cité préservativité bo kotika mokili avant de nada nada ayeko zwa sikse na retard pona nini ansu luzolo na la duchesse baba neko kase yepo nada kotala yebo talo mwema kabona obeta lisolo na vana na bango tala so kute na pede nada olula mobali muninga na mobali olembo lata na tolo nado boyoka kaya pede nada aza mobali kitoko nebo mona kaina nzoto ya bana basi wana mwasa mutumu nene ya kitoko nenge pede nada azali na ye mobala kitoko lisuzu sami mokili oba neko kata suke tenga maloko la redi ya misi yepe mobali kitoko ba ilo kanto apo Firenze azalaki pe mbinga mobali kitoko Jani Faya azalaki pe mbinga mobali kitoko na ye sikoi voilà. Ba débat mon ko to so sala le na théâtre za ba débat mon ko très primaire irresponsable. Et puis et sala makana moment nini. La duchesse aya appelé sa moto moko ya makamba ba comédien que tobi maka entre biso na biso. Et sala makana moment nini. Wa c'est une maman chaque quoi faire. Maman chaque quoi. Na pesso parole te. Na pesso parole te. Biloko na zo beza te capitaine. Na olo bate. Hein? Biloko na zo beza te capitaine. Mama chako na sama bele. Mama chako. Na sani ni. Na sani ni. Mama chako na morgue pardon na bosani. Balobito bosse n'était les salles si fêtes. Au tiers colis lelo partout dans le monde. Lobby n'a pas basi. Au tiers lelo na Paris. Lobby n'a kiné basi. Au tiers na Paris. Moutetazi n'a su. Au tiers voilà babi Emma Meya. Hein? Les salles si fêtes. Y'a Yemei Emma Meya. Au tiers colis lelo. Lobby dosi. Au yeba Valeria Emma Meya. Si y'a. Oh y'a l'ingara vu de loin. Tiende langana. Les salles si fêtes. Au tiers lelo. Lobby n'a su. Ayuna. Bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobangati so komonika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya Emma Meya tabilo ko lelo lobby ozui ah Emma Meya quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na sapuna fret na biso to kena markete na Statorus Emma Meya fondation de celle-ci fret to ke tu tiens biloko na biso wana tukuzwa yango nanga tutseri yango nanga pe tukukutila yango ndako zana conscience ya fret fondation Emma Meya.
Épicerie exotique toute l'Afrique chez Glody vous offre l'alimentation bio en provenance de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Papa zana posa kolia bio, papa zana posa kolia biloko uti mboka, kolia mungusu, nyama ya zamba et autres. Contactez Claudie au numéro 15, cours de Rifi, 65 000 Tarbes. Pour la première fois sur Haute Pyrénées, Banay à Toulouse, Banay à Allemagne, Banay à Belgique, Banay à Suisse, livraison au premier niveau. Makambo ya kokende Château Rouge à Abou Pia. Contact et réservation au plus 33 37 58 29 62 88. Exotique toute l'Afrique chez Glody, c'est la meilleure, c'est la qualité, c'est la compétence. Exotique toute l'Afrique chez Glody. Bonabo pikiliki bonjoto. Caillou et comme ça, papa, comment il est fatigué. Maman, bima mon pépé. Papa, que fait tu premier round a comme il ronfle le col angoulo à Mélis Savon. Solution et mon ami et pas y a toute l'Afrique. Chez Glody. Maman, chaque on a quatre à morgue. Nanou a continué à se ma belle été. Maman, chaque on a quatre à morgue. Nanou a continué à se ma belle été. Discussion bandagate et bandi. Est-ce que tu respectes maman chaque autant que collègue ou bien tu respectes yé te? Lelo, l'obité mais lelo. N'y est pas ni boye. Kalunga. La duchesse. Ansiluzolo. Epela. Bazo yo kanate. Bitumba yamakasi. Siko yebi sanga na momanini. Kwedi na se yama. Yama belen. Papi Weston à Turquie. Et ça, là, tu sais. Tu sais, papa, place tout ça comme ça. Quand on a une ventilité. Parlez-en à Nina Loban. Vous avez l'air solo là. Na minute, Oyo, tu as commis une guerre, Moko, et ça a lancé. Guerre, on est banni, na minute, Oyo, ba comédien, n'y a su à Kinshasa. La nana bien. Ba comédien, n'y a su à Kinshasa. Balancer guerre contre ma comédie ya ya poto voilà. Na minute on est au fan niboy to yebite ko sila na ngonga nini en suluzolo ça la très attention boza baleki na ngai yomo ko yebisinga dadi na pesio matière mais tele ba matière onga na lobeli makamuna lobi na costu na cosité ya la duchesse ya la duchesse kulutu a moi mon frère ça la attention ezoke ne mabe to ko bomana. Tu retiens ma poison, tu recouvres ma bête. Nazo y a place à l'embo langaï. Nazo y a. Si quand on a tous nos questions. Si quand on a tous nos questions. Ouais.
Toto kende mbangu, ifona tu na omara mwezo leka. Tuna. Je crois bande ko belé ba otala biso, ba omona artiste comédien moi distraction koti na katia makambo. Biso fanda na biso. Oui. To benga mututé, to loba vidéo le katé. Nazo matandé na mataka, nazo matana ngai. Alors, to utsolanda ndeko na biso Anse Luzolo, artiste comédien oyo abimisi nyoso na michopo, apesi matière. Biso pe to yambi matière na motema moko. Tolobi to rosolango ensemble na parcelité ya kanda. Alors, mingi kutu toyo kindenge Anse Luzolo azolo bapona mame pela. Sali mame pela wana selon Anse Luzolo. Alobi mame pela a bébé si vie ya basi ebele. Vie ya basi ebela bébé si yango. Il paraît que ne azolo blake mame pela za le zibienne. Toyo ki kombo ya selembao. Tanguye Anse Luzolo azolo kanzela ya poto pona vie na ekende liboso. Anse Luzolo alobi ke mame pela yekuna na nzela ya selembao tisiko biso to comprendre biso selembao o Anse Luzolo alobi na mame pela eza nini mame pela il faut ce to tuna yango parce que bino awa musana bino kobwaka na bambasu alobi mame pela abwake la watu bambasu kolela na kingakati kutu Joseph Kabila alembae agangela mama Olive Lembe yo ozarana mama Olive Lembe ngana tikelo micro oloba li solo oyo ya selembau pona mame pela kokabona mabala batu paselite ya kanda démarrer bango bimisa nyoso michopo. Merci Martin Engi, double vitesse affisée parce que ozana raison pona koma ki nyoso nenga na uti ko expliquer mama ko edia sana mabele papa ko edi na sana mabele guerre et bandit entre ba comédien ya poto na ba comédien ya Kinshasa ba lancer guerre. Mutu nyonso comédien nyonso Kinshasa asiliki comédien nyonso ya poto asiliki ou bien toko kata makolo ba ya poto ba lisusu Kinshasa te ba ya Kinshasa pe ba kene su poto te landa bimisa ba matière yango ezawa bimisa nyonso effectivement ba mikolo ba lobaka boye soki ngolo ayebisi yo ke ngando aza maladi ndimela ye po bangone so bavanda kana se ya mai makte nazo comprendre te se makam nazo le bezo kota o te zo kota nazo yoka yozo bimisa ta ansa bimisi na te nazo bimisa voilà soki ngolo ayebisi yo ke ngando aza maladi ndimela ye po bangone so bavanda kana kati ya mai voilà tata pambola Madilou système le grand ninja besika bizwa mi lo na kanisi ba to kala mingi na kanisi ba to kala mingi na kanisi ba to kala mingi lelo makambu oyo Anse Luzolo alobi eza ya kobomba na te yango na pesi exemple na biso ki ngolo ayebisi yo ke ngando aza maladi ndimela yebu bango nyonso bafana na mai donc bayebi nde basimba rakisi bayebi bavina bango bino bartiste comédien bo bebi si batoa fandi boye nganga koko bima na ye soka lobi bilobela pona ngai na ko ndima ngote mais soki comédien alobi bilobela bako omoni ngani na saboye soki pasteur de la foi leki na TV a lobi likamoko pona ngai batu bako ndimela ye pona nini na vana na ye pendant 12 ans ya yebinga ngape na yebiye voilà Anse Luzolo aliana ba mama pela avana na ba na yebi papa na yebi na simbo za mwana muke Anse Luzolo soka lobi pona mama pela na yo kinyoso alobi mama pela alia kali soka zoli ya dendo soka zoli ya tija zoli ya soso alia kali sou pilipili te pipi la poussière po dendo na tige batia balia kango na pipi la poussière soka ina lo lemo po akutana na ba sexy ya ba gilette et kate lo lemo voilà Anse Luzolo mouto alobi na mame pela pourquoi mame pela alia kali souzu bilo kwa mungu ate po na nini alia kali bilo kwa mungu ate po na nini akutana na ba sexy ya gilette voilà Anse oh papa voilà Anse Luzolo. Non, mais tu passes à ton kendaraba. Bon, ma camion, on l'a fait en dango.
ngana vona kina ngate ngana vona kina ngaye nzambe ngana vona kina ngaye abede abeda shu ngana vona kina ngaye eliteya ngana papa na vona kina ngai semeno kutu na oyeba tena kolobela nini nazo banga kota chef de l'état ou mukamante boloko na vona boye ba musicien pe nazo banga banzoi na vona ba comédie ba bandi matière. Ancien moko alobaki méchant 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 bengani nga kutu kuna na déplacé pour la makelele na robimsa mati méchant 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 pe yangoyo ngane mukolo méchant méchant lité ya kanda mutakala na nkolo sa bimisa bimisa yoka Martin voilà kiss ezé ya solo ezé na théâtre koufa Koufa, ezé ya solo. Mbassou. Mbassou, ezé ya solo. Poison. Pa poison, ezé ya solo. Kobomana, ezé ya solo. Na kati ya musala ya, ya théâtre. Baselembao. Oh, yoka. Makamu, ansi luzolo a lobi. Na mama epela. Makamu la dichesse a lobi. Bango na bango ba liye sika moko. Ba mele sika moko. Ba vende sika moko ba yebani na kati wana likambo lukuta ezate pona ninge ba koti siko bu ya mama Olive Lembe Kabila mama wana alembaka na yebiso te ayebi ete bana na ngaba zabana ya buzo ba ya biba lemba e pona ba masu kingakati mama ngo lemba biso te Joseph Kabila kuta deklara ki a deklara ki mama ngo lemba biso na asuzolo mutalo mama ngo lemba biso te Maman ko lemba biso te po to na maman kaka yona o azo sunga biso maman ako lemba biso te mama ni mama maman Olive Lembe Kabila lelo na confirmer maman o aza mutema munene lelo na confirmer maman o aliaka na batu lelo na confirmer maman o asiporta kabiso tala ninge artiste de comédie bakufoka na mboko yo soki artiste akufe zaka eh hey, maman Olive eh hey, maman Olive maman za mutema munene asiporta ba bêtise na biso Naba salité, naba nyai na biso nyonso maman tsamba pamula yo. Marte Engi yaka prochainement na benga na ba téléphone pour na bongsa matière asika. Alors pasteur to solana luli solo c'est lembau o éclairci batu. Te yango na outil déjà ko expliquer. Na lobi boy Martin, ko songa ngali kamou 2 3 fois té. Soki ngolo e biso ke ngandu asa maladi, ndimela epo bangono so bavana na mai. C'est lembau ezani ezani. C'est lembau eza Muninga mwasi azoke na kolembo la baninga na ye ya basi. Yango babenga selembao. Aliaka lisuba pilipili tena ba Mungu atepo ekoswae na lolemo. Yango wana. Donc c'est que ozo confirmer penda ke bino artiste comédien bobo mwana bino batu simba wakisi. Eza musala moko na minute oyo ba comédien otoyeba ka bayaka pona ko sekisa batu. Lelo comédien alongoli makamba ko sekisa batu asubuzo ba tena première place. Voilà. Artiste a sous éducateur à Mansité. Artiste comme éducateur à Bouzoba. On est basé dans l'éducateur à Mansi, comme éducateur à Bouzoba. Naba comédien, mutabotama na famille riche azate. Naba comédien, bisounyo soto ya bilongi mabe. Tozo bonga muke muke nenge ba konti bazo sunga biso bilongi komi kozwa mwa sansi et komi na mwa beauté. Tata pambola yo. Matière yangwana. Matière yangwana. Ah oui. Ah oui. Merci Pascalité Akanda, je crois bande konyo so bolanda biso o bando comprendre makambo ta faire la duchesse Ans Luzolo, mama Kalunga, mama Mpela. Awa siko bango na bango moto de GPL tozo ebate nani azolo ba mama. Solo nani azolo ba mama lokuta nga pas CP na ngote. Mama Mpela CPLité Ans Pekuna la duchesse Kutalobi nga déjà bo message na bino ko finga nga bo ya kaka o PD. PD yangonde bo message na ngo. Moto a boma moto azati. Moto o nenge peli boye. Ti moutou sou sa okoufa. Na ebi si o verito moni moto nenge peli boye. E peli pour di bon. Ti moutou mousou a okota ma belé. O moni moto nenge peli. Moto e peli na nenga ma be. Parce que tosa déjà na matanga. Tosa na ikoni. Tosa na papa na biso moutou a moutou. Papa kwedi na katia morgue. O leto yo kata souci a papa wanate. Mouninga na bisou ya moussala. Papa na bisou ya moussala. Kulutu na bisu ya musala, na kati ya morgue, na nda kwa malili, me biso na biso goswana, bitumba, eza kitoko te. Yangona ebisi oke, nenge to respete mo uwe ite, makamwe gosuka awate. Ansi Luzolo, olobaki soko silike obimisa mususu, ngana onze lo bimisa. La duchesse, olobaki wano pesi biso avant gu, obimisa mususu, ngana zozela, obimisa.
Abia, c'est déjà maman qui nous a l'air très mauvais. Wana na ebite. Wana na ebite. Loko le yindi tike yinda. Mama kalunga pa yako bimisaka ba place aliye ba kremi abu pia. Aye komi suko to bimisa nyonso. Voilà. Nga mutu na banite bango moko batu ba bandaki yango. Voilà. Tata pambola yo. Merci. Je crois ma même pelle mama pelle azolanda biso en sluzolo bango tu ba la duchesse mama kalunga. Donc biso ofanda na biso matière yango bimi ezala on faute na biso te biso to salara oyo bino. Bozo sala biso peut to copier ngo. Donc merci vraiment na bande konyo so bozo landa biso partout dans le monde na ba chaîne Oezali awa Martin Engi double vitesse affisé balobi Porte de la Chapelle Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga na pesipe la difumu mokonza loste mbote place azali moté ma maman Arlette tobo sanité junior langue na États-Unis le Richard Sadik la finlandaise bambote no toujours Patrick Weston na kata Turquie biso to fanda na biso ba matière yango ebimi ne passer l'été à Kandalobi en suluzolo toza besoin ozonga lisusu. Oh, bon ben la congélateur au Mali libimi sengo. Pour le bateau tchelo mupanzi, ozo zela ma kalunga aloba. Mama kalunga biso peto sengi, matière yango ansa bimisi. Mama kalunga micro yango. Yako bimisa son matière. Pour bandeko bana poto. Oh, pe, ba yo kine ansa lobi obimi ma be. Pour bamona peke ozana ma bete. Mama pela, toza besoin na omer. Komba selemba ou biso toye bakite. Mais toyo ye bango na mounokwa ansa luzolo. Selemba wango, ezanini. Dendo, batera na pipi la poussière. Tige, batera na pipi la poussière. Toki ansa bimisi, maloba moko biso toye bakite. Toliara na biso dendo, bien na pipi na biso. Nato zoki singa na lole mo awa. Atana zoki men olia pilipil. Na olia pilipil. Na olia pilipil pour que ça porte rapide. Mais tu comprends que tu pilipil bali raté. Ba vérité. Ba yebani. Ba yebani ba vérité. Ba yebani le quoi ba bimisi ba sali pe bien. Tanga na bané ko ba zolo ba ke eh boy na boy. Même zo mona na kata théâtre oy. Moi si na moi si ba comme moi si na mon bal. Ce qui peut ba motiver moi na bango ya sika makambo ya théâtre ba sangisi pe ba combo ba pensi moi na wana. Ozo mona na ibisega batunga bi 7ème bagarre tika biloko 7ème bagarre tika biloko lelo 7ème bagarre bongola motema te na lancé message moko fort o monika ni na vandiawa nzamba ibisinga lobby lokolo tangi kombo basse kitoko oba umela te bakota mabele kitoko bomisa bango gangela pe mwana mwasi moko ya kitoko Cardozo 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 yo mutoye moto na théâtre yo mutu mibali bazo bundela Cardozo Nzamba ebi singa na ebi sayo keba. Ce qui pose à moi na Cardozo mwamba wankena, ngana yebite. Nzamba ebi singa na ebi sa Cardozo, asa la tension. Voilà. Baton yo se baso lande eba yako meka mungwa. Keba, keba na bango. Soit c'est préservé. Merci Pascalité à Kanda, merci vraiment. Tous ensemble, on a bien eu un problème. La vérité, on a un mot et comment vivre entre bango. L'artiste est comédé. Donc, Bambasu, donc, Koufa, Oto, rapide, l'artiste est mort à Koufi, à Beli, Batele, Poisosa, Bango, na Bango, Babimsi, Basekre, Bazabato, Bambasu, Baboto, Labatu, Basi. Donc, Bango, na Bango, Balésibienne, Bapede, Batomisala, Mabé, Bando, Kibisote. Ansuluzolo abimisi nyoso na ba selembau nga lo ra selembau eza commune so le ki prison makala nga na komo tika ona lobi ekoki ekoki merci pasta to komi na suka ya émission na biso je crois ba chaîne Oezali na pesi babonné na nyoso mbote partout dans le monde ba lunga porter plainte déjà maman pela porter déjà plainte tangu ansuluzolo na la richesse bazo kita bakangi bango toke osamba ko matière baksama ko matière baksama donc toza besoin actualité oui merci botika malamu merci n'importe numéro téléphone nous sous sous nous on peut porter plainte na poto la richesse porter plainte na poto o ko tchalo ko na poto bakangi ye pour guerre ça entre poto na Kinshasa mais ngala na besoin makalunga loba makalunga na ebi keuza mama moko oyo bato bele balinga kayo na mboka na biso sala musala kitoko donc to ala besoin ma kalunga loba mama pela yo pelo ba po ba bombeli bino na congélateur zo malili so bo lobika ba bimisi mais biso to ala besoin ma na sa papa na bango nyonso o mota nguna ye na simbi pela na simbi kalunga na simbi la duchesse na simbi en sur solo na pesi nde conseil na pesi conseil ama ma prison ezate
tolo bané toi na besoin matière ngai enor ba bango na bango ngai bango na bango yo changa na prison bango na bango ngai bango na bango na bété emindele en sur solo ye bituna ye ndeli solo prison ngo oh même ça nga mbuju mususu ozolanda parce que tika mamba prison oya a ba tunyo so bakangisa nga babimba so ba merci parce et monsieur si parce que ngai na mamba te tika e beta nga libanda tango lo ba wenga la sala mamba prison ngai mamba bété pas ça banda ka okanga mane mission tena otika ngoteza oye komelanga na vie na bwaka eme ponda dollar boss tata pambola yo eme ponda dollar boss yunushi banze la fleur du jour na bosanité ah koko dema ba gros bisou tata pambolo linga gabongo na pesa ko ba bisou na mission mwana mobali mibali mibali ba bisou ngo wala kasi marambo osala ba mono bogar bwe me maram a passe pesa na musika na chena bo eza esthétique na ngai mono bogar bwe me maram ba sese kama ngo eza ne mwana be dio sala no te tika ya ya matin o eza ngape na bimisi première vitesse na bombi deuxième na bimisi déjà satan 1 soki lobi oyé o ya ko répondre makamu na bimisi satan 2 ça jour ko ma pd zandene. Hey, ya, ya. Ça n'a pas beauté, mais quand on s'en va. Té, ngane na zaboye. Comme PD. Son a komi PD. Et banane ko segi sabatu. Pour banota la mouto matagwe kuba boye. Azo foxe a dendisa. Et quand on a mis le quoi libanga, mais on a dendate. Et on a vraiment très compliqué pour nangai. Et on a simbate pour naza pena libanga. Nengo moninga boye. Bolinga la bino bino bana mibali bana mibali vraiment tika yo pele nous andeni garçon moi yo linga tika sala maintenant toye bandeni ngo zalela mankwa meka linga na tete na longola likundi na longola linwa na bete bolit moko ne longi na tanga comme na ye on est trop pisser bijou bene boni boye ko boni bo sakana ngai aimé pour na dollar boss. Yunushi Banze, la fleur du jour, na bosanité maître Patrick Mpiana. Mon ami privé, mon ami personnel, maître Patrick Mpiana. Tata Pamolo na baignon sur Balandi Biso. Tous les amis de Pastelité à Kana, maître Mabende, maître Churamboma, Tata Pamola Bino Biska Biswami Bino, Barigo King, Bapanzani, Kope Vide, Mwana Bendana, Prophétie Kokisami. Martin Engi, Tata Pamola yo. Et je continue à Barigo King. Merci, Otika Malam.